Shalom, shalom, mana nzambe. Topesi nzambe merci pona tant kitoko pesi biso. Gloire à Jésus. Tozela ta mwa 2 ou 3 minutes bandeko bakota. Tobanda mayanga na biso. Nzambe aza malamu aza bolingo. Nzambe azobatela biso ntango nyonso azobomba biso. Abongi na lokumu, abongi na masanjoli. Ali nzambe malamu. Tozongisi gloire epa na ye. Na bolamu ne azomonisa ntango nyonso omona biso. Soki toali viva mokolo lelo, eza mpona bolamu na biso te. Ezali nde nzambe asepeli ke tomona mokolo lelo. Tozomerite yango te. Ezali obele na mawa na ye na bolingo na ye. Gloire à Jésus. Merci bandeko. Na okota susu. Merci. Senasi. Merci. Tout parti ba video na ndeko mususu. Afike ba kota susu. Merci na moni Carla. Merci. Namba pambola bino. Merci. Bienvenue sur notre programme, au programme qui te konza ma pesa biso. Chaque jeudi, auto bonde la kelongo. Tote akamwa mke te exota, mwa mke, ebe to bonde elongo. Partagez vidéo yande komoko nzamba opambola yo. Na komo na Yesu Kristo. To bonde li to tika programme ona maboka nzambe. Nzambe papa to pamboli yo. To pesi gloire pa na nzambe na nkembo. Pona tango pesi biso ya malamu. Oto solation maroba na yo pe to bonde longona bandeko. Zo contrôle na nyonso banditi suka. Na ba exhortation nzambe sunga mona biso. Pina tanga prière. Obele komba Yesu etombama. Tuzo croire que les nzambe exauce ka prière bana yo. Bon yo ko exauce biso na poko elo. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tukena mukana ya Matthieu chapitre 9. Matthieu chapitre 9. Towana verset 35. Matthieu chapitre 9 verset 35. Tina verset 38. Jésus parcourait toutes les villes et les villages, enseignant dans les synagogues, prêchant la bonne nouvelle du royaume et guérissant toute maladie et toute infirmité. Voyant la foule, il fut ému de compassion pour elle, parce qu'elle était languissante et abattie comme des brebis qui n'ont point de berger. Alors il dit à ses disciples, la moisson est grande, mais il y a peu d'ouvriers. Priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers dans sa moisson. Abarobra pona Yesu Kristo. Nege zalaki habitude na bango tambola porte na bango kanyonsko. Côté à évangile. Aban côté à synagogue, côté à son malamu. Beko bikisa bato bazaki malade. La mona ki fula bato, mitite na bato bayake pa na ye. Yesu aki na compassion na mawa. Na bolingo fila za bato wana. Pote mwangi bato bazaki ako lemba penza. Baki fatigué ako lemba. Balaki abati. Lokola ba brebi o bazangi berger. Elit matozo mwana tango oyo. Avec crise mondiale oyo. Ya coronavirus. Biso nyonso tolinga te. Toala affecté na tina yango. E mingi bali abati. Mingi bazali ya kolemba. Mingi bali bate solution wuta wapi. Pote ba mingi nga gloire à Jésus. Na mayere bazali nango. Bazo meka, bazo kokate pour nous solution moko. Eux ko silisa yango. Ndemo bata ba leader politique, ba policier, ba président, ba premier ministre. Bazo bunda. Na mayere muke bazana nango, mais solution mo na te. Hallelujah. Mais solution za pa na Yesu Kristo. Eza pa ya mutu musulte. Alors pour l'instant batu bazali na désespoir. Batu bali ko banga. Ko vivre na ko banga, espoir ezate. Parce que éviter nini oekoya. Alléluia.
to yesu tanga monaki bato oyo babi akomaki na mawa ngana opelelo oyo fo mawa ezala kati na mitema malgré biso tozali affecté na yango mais comme yo chrétien comme nga chrétien toyebi ke solution eza mpa na yesu kristo mpe yesu azali kati omona biso na foi oyo tozango epa na ye tozala mpe na compassion ya bato oyo bazali na kobanga bato oyo bazali abati bato oyo surtout bayebi yesu kristo te oyo bazomona place bakokimela te ngai nano toyebi yesu kristo ekimi na so ezali mpa na ye me mingi bayebi yesu te bazotalaka ba news na télévision ke boye mais espoir eza te po te bayebi yesu kristo te yo na ngai na nzambe na grâce wana yango espoir quelque part ezali parce que espoir ezali yesu kristo bomoi ezali yesu kristo alors yesu ntango amonaki ndenge wana ayesi badisciple na ye la moisson est grande mais les ouvriers sont peu abi elanga eza monene abi bato baza ebele oyo baza na mpasi bato baza ebele oyo bayebi yesu kristo te bato ebele oyo baza lokola babrebi bazangi bampa te abi la moisson est grande mais les ouvriers sont mais il y a peu d'ouvriers. Par nous prier donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers dans sa moisson. Aibo bonde là, maître elanga atinda basali na elanga na ye. Solution est que nous battons bonde là, pour dire atombola basali bakene elanga pour te basunga bato wana. Na banza za tango onga na yo, foto bonde la pena batombola bato. Moto pene zali yo, na batombola yo. Osala quelque chose. Zamba tombola ngai. Tosala quelque chose. Comme un message espoir et pas na bato. Comme un message de bolungue pas na bato. Comme un message d'encouragement pas na bato. Moutouan otunanga mais tout ça nanda otobi ma tout ça évangelisation ndene. Bien aimé. Avec social media autre nango. Ba réseaux sociaux to nango. Avec ma WhatsApp, font nous en beaucoup. Au gros, ça a quelque chose. Il y a qu'encourager Ndekomoko. Il y a un bon Dieu dans la communauté Christ. Utilisons pour la gloire dans Zambé. On m'y présente Yomoko que Motomo va gagner ma âme. On se présente Yomoko que Motomo va encourager Ndeko. Utilisons pour la gloire dans Zambé. Il se peut bon de là pour mettre la moisson à Tinda Basali Katnelanga. Le but au bon dans Zambé à tombo la bateau, la Katnelanga. Exactement au réveil. Exactement au comme même assistance. Namaloba Nzambe et pas de Komoko. Exactement au encourager de Komoko. Même message de l'autre oyo. Zo opote tinderongo pendant de Komoko. Zo téléphone bengan de Komoko. Tinda message espoir ya encourager bateau. Continue message à Kobangate. Continue message à Pamba te. Continue à photo na Facebook ou te na peki chote. Mais l'ingon sera quelque chose pour encourager moto. Nini ozo tient Facebook pour encourager moto. Nini ozo loba o moto sera espoir katna yango. De tout utiliser ma gloire quand on surtout, on va pessimisme sur la technologie, on a gloire pour avancer l'évangile. Tout bon de la message au terme. On va s'en aller au terme Facebook, na YouTube. Et comment pas battre bazali, battre pas bon la mitema, battre pas personne ne va pas na Yesu Christ. Ils ont les camarades toko. Par exemple, opportunité monene ya côté ya évangile. Parce que moto nyo surtout à ndako. Mon so na posa yo encouragement, mon so yo ka parole mon espoir. Même moto abungisi ndeko na ye, asa posa yo message espoir kenza ma resoraka. Kende kono so ba Yesu Kristo na place à kimia. Eza message saint mema. Et pas na bato. Alléluia. Déjà promité pour na elanga. La moisson est grande, mais il y a peu d'ouvriers sur le biango. Bato baza amike o bazo kende batia son malamu ngana li news ala katsa batango moto ko mema message espoir pa na bato moto ko partager ba message autorité pa na bato o ba sanza bazo te ba passion bazo te ya partager pa na bato moto ko benga moto atala côté na Facebook passer bazo leka benga moto ko tene information malamu pona maloba ya Nzambe e panzana partout en Afrique partout tinda message encourager ndeko bonde pour mon ndeko moko. Il se bon de là pour te mettre langa atinda basali na nelanga na déclarer na kombo na Yesu Kristo yozo talanga lelo oyo
ozali pe moko na mosali. Nabengi yo to comme pasteur, nabengi yo to comme enseignant, docteur, nabengi yo to comme apôtre, nabengi yo to comme évangéliste, nabengi yo to comme prophète, mais biso to benga mpo na gagner ba âme. Eza mosala nzambe apesi na chrétien nyonso to. Alors utilisez ngo pour la gloire na nzambe. Kota na elanga, gagner âme moko, encourager ndeko moko, oza ko lemba pesa espoir, afin que période au confinement c'est ici, yo o même moto na église. Oro pe na gagner ki moto moko na tanga confinement. Na encourager ni moi za ko lemba fone terami et pe na ekat na église. Alléluia. Eza musala o sento sala na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Participer dans ma prière église au ça. Église au Stamboula au prière nango. So baza ba session prière kota kat nango. Parce que la prière ils bonde là pour na ko sunga pe bato. Pour na ko bonda pour anti bato mususu. Participer. Kozaka spectateur te sala quelque chose na tango o to nango. E benzamba kozanga te pour na ko pambola pour anti yango. Alléluia. Esaïe Zama banango luka mutu na kotinda. Mais Esaïe mo olbaki papa ngai otinda ngai. Tuta mukana na Esaïe chapitre 6. Esaïe chapitre 6. Esaïe chapitre 6. Verset 8. Esaïe 6, verset 8. Olimisanga bandeko. Esaïe 6, verset 8. J'entendis la voix du Seigneur disant, qui enverrai-je et qui marchera pour nous? J'ai répondu, me voici, envoie-moi. Verset 9. Il dit alors, va. Et dit à ce peuple, vous n'entendrez et vous ne comprendrez point. Vous verrez et vous ne saisirez point. Dans le verset 1, na partie ya liboso ya verset 9. Nzamba zoroba awa, Esaïe yoki mungongo, abi nani o na kotinda, nani o na okene point sina abiso. Ejarobi ngai ye oyo tinda ngai. Ezali appel nzamba zo pesa ngana yo. Aza aposa atinda biso. Loba lelo o nzambe ngai ye yo pe tinda ngai. Répondre na pas eloana. Bien que te robonda ponza ba tumura ba nususu ba kenelanga, yo pesa moko na moto oyo akosala musala yango. Na nzela ba biloko za yango technologie actuelle utilisons pour la gloire na nzambe. Partager maloba na nzambe et pour na bato mususu. Alléluia. Ezabi ngai ye oyo tinda ngai. Lelo pour foroba ngai lelo o Seigneur tinda ngai na kendepe na tatura sangu malamu. Alléluia. Ezali pamboli pour na tinda ngai yo. Amen. Na otala mukana na Jean chapitre 4. Abato bondela. Jean chapitre 4. Jean chapitre 4. Alléluia. Verset 35. Jean 4, 35. Ne dites-vous pas qu'il y a encore 4 mois jusqu'à la moisson. Voici, je vous l'ai dit, levez les yeux et regardez les champs qui déjà blanchissent pour la moisson. Albolo bateke etkeli 4 mois pour moisson ezala. Albi botomo la mus sabino. Botala déjà elanga parce que moisson ezala déjà ready. Déjà tanga moisson yango oyo. Eza tanga oyo ko récolter. Eza tanga ko gagner ba âme. Parce que ba vana ndako, ba baza ko lemba, ba baza en confusion. Tango yango obiso ba na Nzambe et c'est to gagner ba âme.
tant oyo ya kotinda message espoir pa na bato ya ko gagner ndeko ya ko bonda pa ndeko moko na kombo na Yesu Kristo. Verset 18, verset 36 pardon. Celui qui moissonne reçoit un salaire et amasse des fruits pour la vie éternelle, afin que celui qui sème et celui qui moissonne se réjouissent ensemble. Abi moto azo moissonner, azo appelle salaire dans la vie éternelle. Et puis azo joie afin qu'il lui sème moissonne et amasse des fruits pour la vie éternelle. Azo moissonner pour azo avoir fruits à vie éternelle. Alléluia. Azo joie fruits, azo bato bongo na mitema, bato zo yamba Yesu, bato zo bomo ina seko. Albinde wana. Afin que o azo semer, azo moissonner, bango nyo surtout ba sepela ensemble. Mingi ba terra ngo sambara ba yamba Yesu ki ba lemba. Mais ça va bien ngana yo sko tout pesa ngo fois to tombo la bango. Oyo ba planter kana bango et la musa susu. Po ete biso to récolter fruits et longo na bande ko wana. Alléluia. Alléluia. Bato bele ba bongo la mitema, bazo vie éternelle. Et puis ba besoin un salaire na yongo. Ils ont une récompense à l'écolo. Et qu'on peut s'en battre au sang, Salawana. On se positionne pour la récompense pour gagner ma âme dans l'écolo. Il y a quoi encourager à bateau. Tant que tu es le boss de Yesu, dans le bataille serviteur fidèle, à ça qui moussala, on a tenu qui a ça. Il y a gagné qui ma âme, il y a encouragé qui bateau, il y a benga qui ba, il y a vista qui va qui na passe, asunga qui bango. Tant que yango oh bien aimé, il y a cause les pamboli pour n'en décomoko. Place n'a qu'au zala. Zali pamboli pour ça. Même en Afrique, zali pamboli. Même dans mon sonayo, zali pamboli pour ndeko moko. Sunga. Tango yango oyo, to monsa bolingwana, to ma évangile bolingo espoir et pas na bato na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. To bonde pan ensemble. To tanga mukana Romains chapitre 12. Oyo zali place oyo. Pour apprendre c'est to ozo yango. Romains 12 pour to bonde la pour to tika ta muke, to tika ta 10 minutes. 12 minutes pour la bonde là. Romains 12. Romains 12. Verset 1. Romains 12, verset 1. Je vous exhorte donc, frère, pour la... Romains 12, verset 1. Je vous exhorte donc, frère, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Alléluia. Pour nous exhorter, vous pouvez comme sacrifice vivant, saint, agréable par Nzambe, et que un service moko raisonnable et pas Nzambe. Tout bon n'est pas Nzambe. Wato te matea oyo yo mitike pa na nzambe nzambe na mitike pa na yo itizenga po na gloire na yo yaza moto oyo na bako na kena elanga parce mo asoza monene na bako gagner ba âme bonde po na ndeko musura nzambe tombola bat na tango oyo po te bana ko gagner ba âme na ba message o tema kat na ba WhatsApp na Facebook na YouTube et na message o ko gagner ba âme batwa bongo na mitema message oyo na komone suba na ko bonde pa na nzambe bonde la pona moaso bonde la pona nzamba tombola basali na atinda basali katnelanga epe moko yoza la mut na mosali wana moko za gagner dame pona gagner ba amte ko bonde pa na nzambe Santa Karaba seke omi présenter pa na nzambe lokola zairo baginga yeyo tindanga to ko bondela mranda karaba Santa Raba korobo sitaraba sekerebe mrende kerebe sitaraba shia e baba raba sekerebe indo korobo yanda raba Santa Karababa mranda raba indo korobo sekerebe papa te pécho merci pour la moisson la moisson est grande il y a peu d'ouvriers papa te bon Dieu na komona Yesu Kristo o tombo na basari na oktobre ba ouvrier papa tinda ba ngona ilanga na kombo na Yesu Kristo abatu mitike pa na yo to na ba ouvrier kat na ilanga na yo to gagner ba âme to encourager ndeko moko to ma message ya espoir message bolingo e pa na bato na kombo na Yesu Kristo ambe yo tizo pour la gloire na yo so li pamboli na ba nation li pamboli na famille na biso li pamboli na communauté li pamboli na
mboka oyo na kombo na Yesu Kristo tomitike pa na nzambe na kembo tombola papa kati bato na yo kati mokili o tombola ba croix de gloire toto kene elanga koganya ba âme eza tango ya moisson eza tango récolter ba moisson papa to bonne grâce wana na kombo na Yesu Kristo to recevoir grâce en papa ya ko encourager bato ya ko zali pambro kwa nsa bato mususu ya ko tea sa mwanamu ya ko tombola fwa bato mususu oza ko lemba papa obabunga na nzira na yo bazonga kati na nzira papa aba utiliser ce comme instrument la Bible quand nous sommes le temple du Saint-Esprit aba tika molimo na kati na biso a utiliser papa pour la gloire na yo na kombo na Yesu mrende ke rebe seke yanda karabasende yondo korobo bonde la place de bien-aimé yende rebe sita karabasende e yanda karabasanta yondo korobo sete rebe shia babaraba inda karabasente rebe mrende rebe indo robobobo sinta karabasanta e baba inda karabasente indenderebe indorobo sikarababa embranda rabasanta yanda karaba sekerebe oyondo korobo sente beberebe indo korobo sindarabashia e baba inda karaba santa endende rebe sente kerebebe oyondo robo indaraba santa baba raba sakaraba santa endandaraba indo korobo oyondo robo sindaraba shia e baba raba santaraba e yenderebe indoko robo sente e baba raba sente rebebe brende kerebe indorobo sondo e yanda raba santa e yanda karaba sakarababa mranda raba sanda umrondo korobo sinda e baba raba shia e yenderebe sente kerebebe e yanda raba sekerebe mrende rebe sende yondo korobo yanda raba sekerebebe e baba ikaraba sente korobo sondo robo e baba raba santa mranda karaba seke yondo korobo sitara baba endenderebe shia baba raba sakaraba yanda raba santa raba mrende kerebe indorobo sonto korobo baba raba sente yanda rababa ekaraba sente beberebe indaraba sente yondo korobo sikaraba shia. Alléluia, alléluia, gloire à toi Jésus, alléluia, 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 gloire à toi Jésus, alléluia. Twali ko bonde la na otanga mukana na Marc chapitre 16 na verset 15. Puis il leur dit, allez partout dans le monde prêcher la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelques beverages mortels, ils ne leur feront point du mal. Ils imposeront les mains aux malades seront guéris. Banako bonde pana nzambe. Wana nzaba tini basena elanga. Ba miracle elanda. Batu ba bongo la mitema. Ba malade ba bika. Batu ba restaurer. O ba za kanga ba fungwama. Na kombo na Yesu. Toko za autorité ko bepsa prendre sa diable. Et ko empêcher gloire à Nzambe manifester. Wato te asomalamu. Et ko tia incrédulité. Et ko tia mutia libanga. Bat pas répondre de l'évangile. Te côté na vraiment maladie et ko kangaba na Nzambe wato te asomalamu. Même dans un WhatsApp na yo. Même un message au télé, les autres na Facebook, na YouTube. Et même ma guérison, et ma restauration. Bat pas répondre positivement. Ba ma Yesu mona bango. Te ko lier mon incrédulité. Na comment na Yesu Kristo. Te ko délivrer mon foi à croyance positive. Na mo ba na Nzambe. Na mo ba toi na ba ma Yesu Kristo mona bango. Baby ça plein diable. Et ko empêcher évangile et kendete. Et ba tu va kente ba te en ce malamu. Et ko empêcher ba pas répondre positivement. Na comme ça bon répondre ko bon comme solution. Papa na kombo na Yesu Kristo. Nanguya ma Yesu Kristo. Papa mettre miracle zolanda. Évangile tema partout. Na Facebook, na WhatsApp, na YouTube. Papa nous pas ba terme na Nzambe. Miracle landa. Batwa bongo la mitema.
bato bayamba Yesu Kristo bato babika baza malade bato kanga bana délivrer bato bana restaurer na nguya parole na yo na kombo na Yesu Kristo bato pousse babare nyonso e buka na kombo na Yesu Kristo évangile kende liboso bato ba répondre positivement toko kata résistance nyonso ya monde ténèbres na kombo na Yesu te lié molimo o incrédulité na kombo na Yesu Kristo te délivre molimo foi et la planter mité na bato ba répondre positivement ba Yesu comme c'est sauvé na bomo na bango na kombo na Yesu te paralyser maneva diable te buki ba force négative nyonso na kombo na Yesu évangile avancé de gloire na kombo na Yesu ba saisir na présence de Nzambe ba la guérir délivrer na kombo na Yesu Kristo bonde pa koncho bonde pa Nzambe yanda karaba sente mrende kerebe sindara baba korobo santa rabashia e baba raba santa karaba senderebe mrende kerebe indorobo saka karaba senterebe yondo korobo sinta ngalingo bonde la prière oyo Nasera mukana 1 Timothée chapitre 2 verset 1 to bonda pour sabat nyonso bonde la pona ba docteur bonde la pour infirmier bonde la pour ba malade nzamba biki sa restaurer nzamba ba pesma yele pour ba docteur motema compassion ma wa pour ba traiter ba to malamu bonde pour ba konje ba moka dessus ba kozo la dessus malamu nzamba pesa ngo sagesse apesa ma kansia malamu makansi mabe za musika na bango manje bonde la protéger makansi mabe amba tia makansi malamu ba ide malamu pour dessus ba ko joie et la dessus malamu e ko sunga bamboka be ko tese bonde pa ko bonde la bo pa famba perdre batina bango nzamba consoler apesa makasi a restaurer mabota wana nzamba restaurer ka a visiter bango a sunga bango na tango oteko bonde bonde pa Nzambe mranda karaba santa kerebe sentere bebe yondo korobo sindarabashia e baba raba santa karaba indanda raba indo korobo mrende kerebe senterebe e yanda karaba senterebe yondo korobo sonto baba raba shia mrende kerebe indo robo sita karaba sende e baba raba yanda raba indo korobo nanda raba santa e yanda karaba senterebe kerebe indo korobo santa e baba raba santa e yanda raba sakarababa mrondo korobo sindaraba shia e baba raba sente kerebe yenderebe indo korobo santa e ndanda raba baba karaba senterebe omrondo korobo sindaraba yende kerebe indaraba shia e baba raba karaba senterebe nenderebe indorobo oyondo korobo sintaraba karaba indaraba senterebe inda e baba raba sakaraba oyondo korobo sintaraba baba raba shia ndandaraba senterebe yondo korobo ni andaraba senterebe e karaba sende ye baba raba santaraba ikorobo santa yandaraba shia baba raba sekerebe indo korobo. Oh gloire à Jésus. Tout le monde a droit de place aux allées. Au déclaré maroba os manangai. Loba na kombo na Yesu Kristo. Na déclaré na li sacrifice vivant. Na kombo na Yesu Kristo. Na li saint. Na kombo na Yesu Kristo. Na li agréable pa na Nzambe. Na kombo na Yesu Kristo. Nazo gagné ba âme. Na kombo na Yesu Kristo. Nazo mema message amour. Nazo mema message espoir. Na kombo na Yesu Kristo. Na déclaré. Na li temple mon santo. Na kombo na Yesu. Na déclaré. Mon santo nazo sala katanga. Nguya mon santo nazo sala. Na kombo na Yesu Kristo. Na déclaré, na li flamme de feu, na zo pela moto, na kombo na Yesu Kristo, na déclaré, na li pamboli po na bato, na kombo na Yesu Kristo, na déclaré, nzamba zo utiliser ngai, na nzela na ngai, bato bazo bika na kombo na Yesu, bato bazo kangolama na kombo na Yesu Kristo, na déclaré, nazo kola kat na grâce na Nzambe nazo kola
na faveur epai na Nzambe mpe na faveur epai na bato na kombo na Yesu Kristo na déclaré nazoke liboso nazonga nsima te na kombo na Yesu Kristo na déclaré nazoganye ba âme nazoganye ba âme na famille na ngai nazoganye ba âme na communauté na ngai nazoganye ba âme na quartier na ngai nazoganye ba âme kati na mboka oyo na kombo na Yesu Kristo po ete kolo Yesu azali kati na ngai na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Tuma boko na likolo na kombo na Yesu Kristo na déclaré yo zali temple ya Molimo Santo au nom de Jésus nguya Molimo Santo ezosala kati na yo na kombo na Yesu Kristo na déclaré ozali béni na kombo na Yesu Kristo. Nzambe a répondre na tango ya pasi na kombo na Yesu Kristo na tango oyo ya trouble oyo Nzambe a répondre na kombo na Yesu Kristo. Sika te Nzambe kombo ya Nzambe ya Jacob Nzambe tozo servir et défendre na kombo na Yesu Kristo. Nzambe wana défendre na kombo na Yesu Kristo. Nzambe wa défendre libota na kombo na Yesu Kristo. Nzambe a préserver yo na mabe nyonso tu pe libota na kombo na Yesu Kristo. Nzambe a accordé désir ya motema na yo na kombo na Yesu Kristo. Sika te Nzambe na Israël apesa mikolo ebele na kombo na Yesu yo libota na yo na kombo na Yesu Kristo. Na déclaré kimia kat na libota na yo au nom de Jésus. Na déclaré sengo au nom de Jésus. Na déclaré protection en Nzambe na kombo na Yesu. Sika te faveur en Nzambe miséricorde en Nzambe elanda yo na libota yo tango nyonso na kombo na Yesu Kristo. Nzambe apambola misala maboko na yo na kombo na Yesu oyo kosimba epambolama. Na déclaré ozali munda mokili oyo yo ongenga na famille na yo yo ongenga na libota na yo yo ongenga na communauté na yo yo ongenga kati na libala na yo bana bangenga bana bangenga na kombo na Yesu Kristo poto Nzambe na Abraham. Sozali na maladi bika na kombo na Yesu Kristo. Bika na makila na yo bika ya mikuwa na yo bika na nzoto na yo bika de la tête jusqu'au pied na kombo na Yesu. To pameli douleur ekende douleur bima na kombo na Yesu Kristo. To pameli tension na hypertension hypotension kende na kombo na Yesu Kristo. To pameli mutu pasi kende na kombo na Yesu Kristo. To baby sipla diable kwa bomo na yo peli bota na yo na kombo na Yesu Kristo. Poti wali mwana Abraham Nzamba pambola yo to pesi na merci na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Nzamba pambola yo oyo Olanda matea oyo. Très Nzamba pambola yo te komi na suka na biso. Seigneur so merci. Merci mingi to lingi mingi na bolingo na Nzambe. Na kokota programme oyo. Te kota mon corona dimanche à partir de 14h. Tala susu kontie kota matea ko tindango pa ebele. Yesu bande ko balanda biso na face na Vision Plus TV susu. Ezole kasu kuna prendre comme na Nzambe. Amba pambola yo 27 kotani samedi à partir de 16h. Pona Kobondia su elongo. God bless you. Bye bye.